Hakili na yogia. Simubi na l'autre yaga. Voilà, on te regarde. Over. What's more? Na Congo central awa to ba vérité vraiment na Congo central awa na face na caméra na Congo central awa ba ebeli fumu kimbangu en tant que nani oyo azaya ko kangama ta mususu na bakoko na bango kuna na sima basala kambo moko boya bien te ya mabe o nzambe asepela kate siko nini fo osala na batu wana fo bazwa délivrance tango ba ye okotuna na luvila na ye avant okota na famille mutu fo tuna na luvila na clan na ye ezani ndenge nini fo o sala contact to benga ngo luwa wanu na bakoko na bango to sala contact bongana za na mulimo nakoka ko belela esprit wana tokoyeba ndenge nini likambo ezalaka ndenge nini ebandaka ndenge nini place wana molimo ere ko ya e ko diriger biso tala bo saela boye debout Congolais bénis par les sons unis dans les vents pour l'indépendance. Mbote Balneko et Senghor parce que sans bino pas moyen vous comprendre que au parleur na mission na biso to bino que mikolo to zalinde ko kota na bamboka soko zalaka na mboka te italio moto nyonso uta na mboka na ye alors vous comprendre que tozo lobela likambo ya Luvila Congo central baneko nyonso bambote bipai wapi bozwami masolo ya mboka na biso ezalaka tellement kitoko bandeko awa lelo tozwami na esika oyo to bengaka quoi le village quoi que zali wapi quoi que zali entre côté à papa na biso mbengo boyebi bien ceux boleki Matadi ou l'équipe Pont Maréchal au Katisi au boyebi basomo ya papa na biso mbengu et village où ezalaka juste wana na katikati avant koko makinsa envoie été ne ba bengaka quoi toye awa bandeko pona nini toye ko kutana na couple bandeko papa na mama bakisimbi ya deux fois te bapesi bango tu cadeau ya motuka pona nini côté ya kopesa batu makambo pona bato bazwa banzungu ya famille na bango pote bato bazwa babiloko wana bolukaka wana babiloko wana boyebi bandeko bino mo boyebi au parleur et investigation bango na ndeko moko kutu aye kopesa juste banaki na temps mokie na moins d'une semaine aye kopesa cadeau bapesi bango mutuka et balobi que babi maliboso ya etendemiki bandimi quand même l'investigation au parleur et tout na bango ba question ba répondre bandeko to so na bisimbi mibale baza tellement simple mais makambo zawa deux fois te alors tokende bino moko bomona ndenge nini to so na bango boyebi que après tu dois reprendre continuer alors ma solo toujours ndenge zalaka voilà. Et ça lui peut que te trouver baron na mo ah on a connu Rolambela oh donc soso il faut babo marais ah dans un pena soso konga solo ba pondezi soko salira boyo mona we akokimate vraiment ah na super vraie stratégie donc on a personne na bomba soso donc konya boy ah mais o eza parce qu'il bota to yoka rater ba Congo wana kibota te wana mbomela kasi batsi o ya ba ta vraiment donc ba ne bozo comprendre o buki makolo na ngome mais obiki na lelio mabe po vraiment idéologie ko tselinga yawa donc qui te retrouve voilà to zapena papa donc na sepeli parce que boyambi biso bien to e a telaka to zo vivre pemé na nature makembe ezali safu ezali dans bandeko na ngai awa nyoso ezali matembele pondu nyoso vraiment nature vraiment kitoko quoi alors voilà sinon tu besoin comprendre bien que tu allais toujours awa mieux tu allais toujours naturel tout facile mais papa facile au parleur télévision tu roki déjà oyeba kombo nani papa kombo nanga matumbu panzu pamuke
pona nini papa moke? Papa moke pona zandoyi ya papa nanga. Papa nanga ya botinga apesi nga ndoyi. Yango ba pesi nga kombo ya pa moke. Do pa moke ça veut dire papa ya moke. Papa ya moke. Oui. Mais papa ya moke makambozo sala na quoi awa yo moko est-ce que vous conscient na yango? Oui, très bien, les conscient na yango. Ils a dans les vidités elle na botami na yekoli musala na tangi classe nanga mais fumuki mbangu ayekola kisanga makambo ebele. Ayekola kisanga makambo ebele oyo nga na kanaka te oyo nga na yebaka ngo kutu monaka vision elle na moni vision makambo ebele na monaka nazo tambola na nzela meme batu kutu na yebi bango te bazolobela nga yo oza intel webike ozala ka intel nga moyena yeba na nga ezate na yeko sutuka kaka na yeko lota ndoto na moni fumuki mbangu ene ko mona fumuki mbangu na osala musala nga na sala ka musuni na amenize gangster na osala papa moko boye kutu songolo na yebi ete ayi place na saela ka abisinga papa mercredi yo fo ya na église eka ibisinga bongo nga na yeko sutuka na sutuka ki na raisonner ndoto wana na lotaka na oyo makambo o ayibisinga elingi singa nzoto nebisi sava na yoki na bano sambela nga na missioni na sambela missioni na yeko beta 5 ans mwana sambela susu ezate afana nga na ndaku mama nga zo ebisanga ke papa webite kuna batemi frezala fo batize bana nebisi mama nga na zangunza mukolonga na bono sambela bino boko sutuka yeko leka nango ti papa ona yeko ebisanga ke mercredi aka na église na yokela kaye na raisonner ndoto wana na lotaka na ke na église na ke na ka église ya DKF na Matadi première église la kotaka DKF ya bangunza nazalaka sécurité na porte elembo nanga emona ni naza sécurité batu bazoleka kaka wana yebi bango te bazi papa musala no awa te musala no fo ezala liboso kuna nazoyoka viki nazaki na kondima na musala yango nazaki sécurité pe nakomi kaka musale na kati ya église kisielo babisinga awa te musala no okotambola bisike bele nazoyoka o baloba conscience yanga mo endima nango ezate nazoyoka bango kaka na moni ke oui makambo zo bisanga na ba épreuve ezali nazolota ndoto likambo ngwana na loti soto lamuki 2 jours 3 jours 4 jours réaction ngo esalemi na mizongisi mais makambo na mona kiango eleki ayeko la kisanga susu tala boye ngafumuki mbango tala boye fo tambola boye eloko o ezalaka awa mais eloko ngo bayibi yango mais bamindele bakoya kozongisa ngo na sutuka kaka shit ya mai ikiti place nazalaka mai munene na yo kaka voye bimi soki oki makelele kuna na se kima bino no soza kuna bo kima place nazalaka pas même 2 minutes na yo kama makelele ngo esalemi na bisi baninga tozalaki nango boyoki makambo o esalemi awa ngana ndimi na ngafumuki mbango bayebisi nga oui ozana raison na fandi na sutuka kuna makelele ngo ezoya biso noto tozalaki place wana to kimi to kimi na yako sutuka boye ndoto na senti lokolo gauche ezolenga na bisi bango lokolo o ezolenga neti likambo moko elinge ya likambo moko elinge kende orke molimo nga mwana yeba ezati tito la muki na tongo na sentir makambo ngo na mona kana ndoto eye sensation wana pe eye nde lelo na ye awo na kwakwa na bota mana matadi ndako na ngaiza matadi meleko kosala musala batata awa na mboka oya kwakwa to bikisa batu ozana maladi ozana problème e déranger yo na grâce ya fumuki mbangu yende azosaela biso po lelo nde tozala awa to bikisa batu to sali église na mwasi nanga église Bedema bundu dia PV mu Afrika Bedema elingelo babundu dia PV mu Afrika lelo nde to sali déjà 5 ans ekokisami ba épreuve pe ezali bokomona ngo na video po bondima makambo nazoloba eza ya solo ke fumuki mbangu ndi azosala to senga kambongo te
biso tosengaka mbongo te tosalaka na ofele mais soki osui ordonnance na yo sombi bakisi na bokoko batekaka ngo eza te okende lokota yo moko misombela babiloko na yo soko lingi yo moko sombi soki na zana mbongo na nga na sombi tango mutu aye tosali nde tozwi ordonnance wana to récupérer mais soki topesi ordonnance yo moko pe no somba babiloko na yo place wana batekaka ngo yo moko oki kosomba biso tokosala na grâce ya fumuki mbango donc yo moko sombi aloye nango nga moko na sombi na ye nango yo moko sombi nga moko na ke na sombi na ye nango tosali maladi o nyonso ekomona na mutu wana ke molimo ere ko diriger somba nzete boye salela likasa boye salela boye kuna nde tozosalela guérison ba o ba bauta te ba épreuve ezali ba o bakangama o musale ezate tozosala na grâce ya fumuki mbangu tata mvangi mpungutu lendo yende apesi nguya wana po tosala to kobikisa bato babengaka ngo makanda ezindinga tozobikisa makanda ezindinga na grâce ya fumuki mbangu pe bakoko na biso makanda ezindinga nini wana makanda ezindinga za mupepe to nini makanda ezindinga ba famille na ba famille bozo sunga pena do bambota mabota bozo sala te okangama do ba témoignage belé do bozo sope ba biloko belé ba témoignage ezali eza na ventirité o poto sala avantage orgueil te mais bango moko pokoyoka banda muvana kivumu nani Banda ni kuandana kivumu nani kivumu kete 6 mois et demi avec tubila mungu kende kuza kuta mwana keto kuza vanda isadi ya nene kuza vurusa makanda na zingine avec tubila mungu yeme kabuta kwenda tete vena hizo foge nata eza okangama bakanga yo quelque part na grâce ya fumuki mbangu azosalela biso to ko délivrer yo eza eloko wana eza na siya mabele kuna molimo ere ko ya pikola place wana eloko wana ya mabepe emonani ke atala eloko basalaki parce que awa na ye mingi parce que bi Congo central ba bisika même ya biloko wana pa ba mona muta koti aluka kota na mabele baza ko timbola pa mona ba biloko moko pe bimi to lo ba mama pango na biso ba secret ba komboze belé makambo eza ebele eloko wana tango ekoti yo komona ngote batimola ki eloko ngo wana ndenge nini eloko ngo komona kaka eloko moko boye ezanga no sens mais spirituellement tango ozotala ngona molimo sentir déjà que molimo est dirigé molimo ndio zo diriger que zwa kaka eloko wana tango ozwi eloko wana yango ndio zo sala bino passe et neutraliser obwaki lango tsamba eza déjà neutralisé obwaki ngo tsamba tsamba kaka obwaki lango tsamba et neutralisé eza sous na impact moko mais to lo basko mboka na biso ndeza okanga maboye solution il faut nini faut peto kota na mabele to kere ko lukango to bango poto zolo bango déjà l'état ayebi makambo o nyonso ndenge ezali l'état nde apesa biso nzela te bangunza moyen l'état a reconnaître bangunza ezate OK bangunza ne fallait basala tant bangunza basali nde délivrance ya Congo central to Afrique mobimba et mon epo fumuki mbango azapo na Afrique nyonso mais kasi bozorango déjà bomona ka bakonzi bayaka na kamba et pas ya côté église kimbangiste déjà yaka pona nini siko bobosala yango na lobike ba mususu foto sala boye tozonga na nzela bakoko na biso nyonso bongo nde kuna nde porte ekofongwama fumuki mbango alobela ngo na mbanza nsanda alobaka makambo ebele ya alobaka pe yango tozomona na lelo oyo mais bazondemela biso kaka te bangunza bazoloba tosala boye kaka ya kokangama kaka. Alors là tozomona que moi ma solo pe msusu ezali parce que lokola pe maman azwami moi na moi empêchement moké bande comme sou bazali na babipa misusu problème ya mukanda bande comme sou bazali na babisika misusu ezali que ye azalaki malamu un certain temps moni makambozo tambola lisusu te bande comme misusu pe omona boye mokonzi chef na ye azo sepela na ye lisusu te mais bazalaki très bien na chef mambo wana nyonso ba misusu ozomona que famille na bango bazalaki malamu famille bazalaki na likonzi ya famille mais depuis kaka génération moko boye kufa bango batikali kaka boye maza na posa pe ke azo eloko lokona bande comme misusu ba sepeli bango pe ba pamboli ba témoigner na makambo o bozali ko sala est-ce que bozali toujours ko continuer bien bokati na bino pona bande comme misusu bazana ba problème ba koki osapeli sungité toko kata te toujours continuer pour ce que tokati ekozala malamu te ba onozo bazaya ko kangama mususu ezala ka blocage a partir ba koko ba ancêtre na bango basalaka mabe moko boye sikoyo descendance tango bazobotama
ke oyo ezala bana ya bana na yo makambo oyo esalemi na nsima ezala bana na yo bokotika komona malamu te siko nini fo osala na place wana biso toza bangunza malgré na présentaki te muluvila lwa makaba muno mantumbu mpanzu ya butu kwa tata mpasi luzaedio emama nzimbo Antoinette ngina mfumu makaba mwana ntadi tekolombenza yango na lobi na bino oyo azaya kokangama ta mususu na bakoko na bango kuna na sima basala kambo moko boya bien te ya mabe o nzambe asepelaka te siko nini fo osala na batu wana fo bazwa délivrance tango baye okotuna na luvila na ye avant okota na famille mutu fo tuna na luvila na clan na ye ezani ndenge nini fo osala contact tobenga ngo luwa wanu na bakoko na bango tozala contact bongana za na mulimo nakoka kobelela esprit wana tokoyeba ndenge nini likambo ezalaka ndenge nini ebandaka ndenge nini place wana molimo ereko ya ekodiriger biso tala bosalela boye bozwa eloko boye bosala boye bozwa oyo po bosala boye okomona mutu wana akomi délivrer mena oyo ayebi te na ndenge nini akobanda kosengela ekozalaka kapasa kozalaka toujours na blocage mais faut tosala na relation na bakoko wana ya kala apesinga clan na ye tango apesinga luvila na ye wana place wana ina kobanda kobelela sikoyo na bakombo ya bakoko na ye wana ayebi place wana ndena koyebela ndenge nini siko na ko délivrer mutu wana za ya kokangama okokomona pe akomi délivrer ye moko pe akoya kopesa témoignage te nazalaka kuna nakomi bien ndenge wana oui pour mutu chef na eka bozo linga elisusu te mususu ezalaka amvutima kaka na famille pe mususu kaka pe na ba camarade na entourage to benga ngo kaka moninga azwa yo olingi ozwa oya yo nzambe abongisaki ya yo mais oya zana miso ko fongo mamoni ke mutu alingi atomba ma apela akoma na mituka akoma na bandako azana ba position moko ya bien yo vike ozana ba esprit wana mabe ye azana ba esprit wana te akotinda amvutima tango atindi amvutima wana ere koti na mutu wana chef na ye mweba yo kana susu ezate akoti ba esprit moko boye alati siye eloko ya mabe tango alati eloko wana ya mabe ke présence na ye na patron na ye mweba so la susu bien ezate alinga pusa na patron ko mbenga na ye kekende patron pe wana ye tesko esprit wana yango ne dominer ce qui oza ya kopika te na losambo ekozala peka pasi soki pe oyebite otira pe comprendre te ke nini fo osala yango soko moni makambo wana ozana ngo yaka epa na biso soki oyibengi oye otalisinga makambo na yo wana ezotungisa yo na nzoto na yo place wana tokoyebela nini fo osala place wana tokosala ke salela boye o yaka na epa na biso opanda 1 mois opanda 1 semaine opanda 2 semaines opanda 3 jours nde tokolandela séance na yo okomona pe okomino kinya. Voilà, merci beaucoup. Tokomi okoma na suka. Alors nini okoki hotel sana bandeko nyonso bazali hotel abiso surtout na Congo parce que un moment tout le monde que bandeko bakimaki likamba bokoko na biso to pe likamba bangunza bakendaki mingi na ba oizali ba oizali nyonso ya bapaya mais là siko bandeko bakumi ko zonga mais tant ba zonga boy conseil nini yokoki opesa na ba o nyonso bazolinga ko ya na makambo oyo mingi na bino bangunza yango na lobi biso baindo fumu kimbango yende mobikisi na biso soki to comprendre kaka likambo wana kati na yo ozomona bien tango batie ba photo wana balobi oyo Mahomet oyo Buddha oyo fumu kimbango oyo Yesu otali ba photo wana bimisu nezomona balobi mvuluzi na yo mobikisi na yo tala ina poso na ye pour race noire race rouge race jaune et race blanc tozana 4 races mobikisi na ye azali mais siko yo moyindo mutu makasi zo comprendre kaka te aveugle bakangi yo miso o comprendre bazolo ba ke yaka na fumu kimbango yende mobikisi na biso bayindo mais yo moyo comprendre exactement nga sina comprendre déjà yango na atali sabino baninga bo comprendre nanu te ke fumu kimbango soki to landi nzela ya fumu kimbango biso nyonso nde ilonga ezali siko nzela yango ya fumu kimbango ba mangoma pe comme délai et pas bangunza to et pas na habiter na ba voisin to nengeni parce que bato basana ba confusion lingomba koto ya papa kimbango
lingomba koto ya papa Kimbangu o te biso bangunza o nini mais pour na bino déjà bayeba d'abord Fumu Kimbangu aza nzambe prophète tope koko Fumu Kimbangu aza sauveur na biso bayindo yango nazoloba aza nzambe aza prophète siko misusu balobaka Fumu Kimbangu aza nzambe mvangi mpungutu lendo wena kaka umosi na Congo central awa toloba vérité vraiment na Congo central awa face na caméra na Congo central awa bayebeli Fumu Kimbangu en tant que nani Fumu Kimbangu azali mobikisi ya bayindo nyonso nzambe azakaka moko kombo de nani un seul Dieu le Dieu azakaka moko nzambe mpungutu lendo balobi ntata mvangi mpungutu lendo nzambe aza moko tango asali mokili na ye akitisi 4 mvuluzi babenga bango Fumu Kimbangu Fumu Yisu Mahomet pe Buddha ndenge tomona président ya Congo ndenge tomoni président ya Brazza ndenge tomoni président ya Amérique na mboka molimo peza ndenge wana metango bazoloba na bayindo bazo comprendre kaka te boya na nzela ya Fumu Kimbangu bangunza balobi nzela Congo basala bakisi za bakisi te me bukoko na biso nde to ya na nzela bakoko na biso poto zwande elonga voilà matondo mingi mbuta pona échange oyo vraiment matondo mingi to moni pe kilongo kune bandi eza roinda donc awa kala teta msusu ngapi na kosala baskila wa vraiment donc ingeta sino matondo boyambe biso malamu to bandi ke to kutani na mikolo oyo ezali koya matondo bokoleka pe na kate kilongo po bomona pe bawana bazakuna bagozo image ndenge nazolo bango kaka dans les vidéos te bona fabriquer ka likambo moko boye po bomona ke azosala kaka boye po amona na met kilongo ezali bedema bundu dia PV mu Afrika naza pe na kati ya Bena Congo na kimvuka na biso naza na kati ya Bena Congo ezati na Kinshasa tina Brazzaville de tozali ja koyebana na Brazzaville na boma pe ezali na mwanda pe ezali kama marapanani Bena Congo Chikeva voilà papa Chikeva aza na Kinshasa voilà Bena Congo eza na kati ya mutu aza na Kinshasa kuna papa Chikeva voilà matondo mingi vraiment to sepeli merci na bino nyonso alors là ngana keno na kilongo nanu na bo rapé kudai bobi toujours ndenge zalara ensemble na ba papa bambuta alors bino nyonso bolinga au parleur ciao Debout Congolais, unis par les sons, unis